te santé zango ito na ngolo nzambe ndenga to batela biso mais malgré mboka etambola bien te. Mboka etambola bien te na ndenge nini? Mboka etambola bien te na ndenge bilo nyonso emata, dollar ko mata, fufu nyonso ko lia pasi donc to koka te. Kona ozosenga nini na bakonzi ya mboka? Nazosenga bakonzi ya mboka batela biso mboka oyo. Po biso nde toza aboye toza ba richesse ebele na mboka. Tokoko souffrir te. Batu baoka sango na museke Congo toza bien. Mais réalité c'est que to souffrir makasi. Po to lia bien te. Mais toza ba richesse ebele na mboka. Batela biso likambo. Oui, na osa musala po na Congo soko osali to kolia te. Soko osali to kolia te na Congo, cela veut dire quoi? Ah, cela veut dire na Congo to lia kana to du jour. Soko bimi olé, soko bimi te, cela veut dire okolia te po misala ezate. Ngana botami na tango ya Zaïre. Oui, vraiment c'est ça. Ah, na tango ya Zaïre to zalai na passe ezala ki to boite. Passe si la kate, passe ezali mais passe wana ya tango ya Zaïre eza lokola ya lelo te. Pour na tango ya Zaïre to banaye kolia même 2 fois. Pour na Congo na tango ya papa na biso bazala kolia 3 fois. Et comme na tour na biso na Zaïre to banaye kolia 2 fois obligatoire. 2 fois wana obligatoire. Mais lelo ezali tantôt plutôt soit au lait, soit au lalinzala. Ouais lelo eza bongo. Toza kolia na tantôt plutôt. Maman, la situation ya siko tozo kokate. Soko oza na 10 000 okosumba eloko te. Okosumba te eloko moko te, ozongi na mbongo ya kosumba makala. C'est que moyen eza te différent monene. Tozo koka kutu te. Tozo koka te. Maman ekolo masango ezaki combien to lele kobi combien? Awa na moni batie 220. Bamusu 119, 1900, bamusu 2020. Maman lipa ya DC kenda wapi? Ah, lipa DC bunga. O farine mati, tashi na mapa 200, tokomaka na mapa ba 500, moi ya 200. Mona oli on tonda te. O mona ka ke toki na kokufa. Tala mesure lipa 400. Bébé oyo o 600. Tala mesure lipa 500. Mona 2 ans o tonda te. Tala sko mesure lipa 250. Tala mesure lipa 250. Bon mona teke mboka. Kala autre bando somango 100 francs. Omusuba wakenda gambela. Omusuba zakenda bisika na bisika. Mais eze ndenge wana te. Soki ezaki ndenge wana nde batata biso tobota bango babota bino. Nde bakolaki malamu te. Nde bazaki ba miyibi ebele. Yango ozomona moyibi ezotonda na mboko oyo po dikoyo kolia malamu ezali te. Bana mbeli misala eza te. Batata pe misala eza te. Bana batanga diplôme vandi na ndako eloko moko malunga ezomona na te. Biloko ezomata tongo pokwa tozokoka te. Vi passe tokoka te. Tozana bana moye tolia malamu eza te. Polia musuni oteka mutu oboma mutu. Polia musuni oteka mutu otoboma mutu. Tokoma kaka ndunda matembela ngo pe mati. Ndunda ngo pe mati tokokende wapi? Toza wapi? Mama pasa awa toza wapi? Toza na bibwa. Mama pasa balobi wenzela bino nde cher. Wenzela biso te partout ezaka cher. Biso tosomba na cher, biso pe toteka na cher. Mama pasa kala régime makema bon ya kosomba combien? On doit somba ba 5 000, ba 8 000, mais lelo régime mora likembe komi 20 000, 25 000. Siko biso toya oteka ndenge ni. Mama weto Yema njinga kule muchulu bayaya. Twa kenyi. Muchi sasa twa kenyi. Nzale mitabunyi. Ukaji kandundu kabula kamwele 2500. 2500 mumbwangu juwenda. Akwamba we utule kubukula 2500. Kapitala konsuka shika. Zubu mushinga mukola. Opitala mushinga mukola. Muchi sasa twa kenyi. Tangile mushinga unjingenda. Mushinga unjingenda ngowe. Futa zubu. Njishabana jikumi. Kumushinga unjingenda njini bana jikumi. Muchi sasa munjibwa kwenza chini. Ekola masanto bana osomba 2000 francs, 1000 francs, 1500. Lele komi na 3000 francs. Tozo koka te. Pendant 500 komi na 2000 francs. Pas ele tozo koka lisusu te. Tolia biete to la mana dis bana bakufa. Ba papa bakufa na corona. Tozo koka te. Mama Vous avez biso na etando mkie eza 14 pouces, eza 20 pouces, eza 50 pouces, eza kaka etando. Bidumba vous avez JC pas dit vidéo TV.
bino batu bolingaka découverte émission na bino découverte ba commune olingi omona Kimpanteke olande yango olingi omona Njili olande yango olingi omona Maluku Kinkole Ngiringiri Bumbu Semba Makala Ngaba Lemba Yolo Kimbangwe wana ba commune te wana bakate bokulande yango awa na découverte ba commune yo mtokenda mkinja poto umini omona su commune yote omona ngwawa na découverte ya ba commune so ningo découvrir commune na yo bamsu bakoma de nga mwana banda ndo ndazaki mwana Njili nga mwana Gombe ndo ndazane mwana Ngingi to mona ba commune na biso nyonso awa na découverte ya ba commune je sais pas du TV Je sais pas di vidéo TV tolanda biso nyonso émission oyo elakisaka biso ba commune na ba quartier ya Kinshasa to ya Congo mobimba donc mokomusu bomona biso na bandundu yo mutu moko kendaka na okala otika bandundu na niveau moko bodo yo moko otala évoluer to évoluer te alors lo soki évoluer te place aux alliés okanisa nini. Je sais pas des vidéos TV. Tout s'abonner massivement. Allez. Oyo ngai mama na binu ida na zangu nduba na binu makambo izali ya solo. Ngai nu yibi bieti na kusaka te amiloi kunu fuda amigo hosa mapanji makeriga. Munu bagwe mai ba hosa mi nuganguli madumenu ngefya mi. Fadili na lubi nini wana na luba kinangele na zangu luba na kingala. Na lubi oyo izali le couverte ya ba commune soki olingi kumona commune na yo izala uzali na Mputu izala uzali na est na nord na l'ouest utalisieni oyo je sais pas di TV ukumona ndaku na binu quartier na binu avenir na binu ukumona yango sokumpi ulingi bamona isika yo vwandaka binga uza kumona balumelo wana izakuliga wana na nti wana yo sala lezisilima banda kukoma balumelo wana na ntuka ubingi allo si c'est pas du TV na ringi na mona ipai na bisu bakukenda bakukamata mama na yo tata na yo leke na yo yaya na yo nkoko na yo bangu nyosi bikute mumvimba bakufilma bangu umoni bangu tena Mputu sika nyoso sali mona famille na yo mumvimba vadiri sieno isa kutambula mpwana bakonimi nyoso sali awa na Kisasa na Congo Lemoclaris kubanga te kama talimelo wana na je sais pas du TV ukusepila na nyoso zana mpusa na pesibino bed yo kaso émission na bino ya mobimba découverte ya ba commune na ba quartier ya Kinshasa mama na émission nani atala te ngana atala bongo yo bolanda bokoyeba secret nini eza na ba commune secret nini eza na ba quartier na biso de Kinshasa na kati ya chaîne je sais pas di vidéo TV ya soué bilile ya bien makambo ya bien bolanda émission na bino émission na bino ya sika obolula obolela na je sais pas di officiel TV bomona na découverte ba quartier na ba commune na bisika na ba localité oyo bovanda ya commune ya Kinshasa suka na masolo orato oyo ba quartier na hotel obungisa repère pas to fana to panzana mais oyo tozo récupérer ba quartier ba commune ba province ba localité ba mutualité non suka kuna nini okwenda kukuta bango balobi na français découvert ngala lobi to mona quartier oyo bota mamuto ozaka na poto oyebi ndenge ekoma commune oyo vwanda ozanga na likanisi oyaki commune mabulu na kati ya je sais pas di vidéo officielle koyoka soni te soko omoni quartier na bino lo batala ya biso yango wana awa la quartier maloueke koma boy nakisensu na biso ekoma boy nga mona ngiringiri ngoto ekoma boy tolanda ekopia biso makanisi ta mosusu biso nde mutokobongisa quartier
Nancy Lumana, Aimé Monzou, Lady Makindo, Vibration Schengen. Choc Batsu, Liké Makengo, Mituka Ebele, la fleur d'hélice et la Bosé, la parisienne. Emi chéri pointé sans pompa divide yokanga mawa papa nakomi kokondo nzoto na basusi yaba yokomema ngambo na fami nanga soki na weye Bokiamba Bisoya ngambo mosusu moye nakatisa te libele minene ekaboli ye asenga nguyana yawe natambola likolo ya mai lukula yesu masiya. Très cher ami de net, bonjour na bino nyonso na soki boza ebele pena makasi ya rolanda ngai la tigresse de la presse congolaise et autrement dit Blancy Kabamba la fille à papa bakiselanga mwase mukuse po esalanga bien. Cher ami internet, on est plus loin. Toi juste na Bibois juste na Bibois vers station ya Bibois. Toza apena na ba mama na ba papa na ba mikolo pe bana mike to sola bena mambo etali social mambo etali damas babi. Avant de faire tout il faut manger. Ah oui, olia bongo te, n'est-ce pas Blaise Nteka, n'est-ce pas Daouda Mbala depuis en vex, n'est-ce pas Irène Masianoki, n'est-ce pas Mamani Coletta balobi charge ya mokili mobimba da okoko chargé était yende makambu. Quand à moi la tigresse de la poste c'est venu pour ça qu'on soutenir ngai vraiment juste le numéro est affiché wala na ba téléphone na bino na ba ordinateur na bino soki o contacter nga orozanga bena mobimba avec un partenaire idéologie. Moment de marcher il faut marcher. Cher ami internet au tambola. To kutana bela ba maman, to kutana ba papa, to sola to ba maman ngo bena ndenge kendanga maman ngo kendanga ndenge nini. Maman ngo bena kendanga ndenge nini. Ba maman ne ba kolo kolia bonjour yaya. Pardon yaya. Ah ya le bien ça n'est pressé. Mais to tika bango te to tambola kaka. To ya. To tambola to beta masola kolia za ki ndenge nini kala. Pe kolia komi ndenge nini lelo. Ba yaya na ba maman na ba papa nde ba koyebisa biso bonjour yaya. Bonjour. Bonne santé. Santé ça bien. Yaya kombo nani? Kombo na ngai Stéphanie Pisamboko. Kombo na ngai Stéphanie. Ya Stéphanie ko mamukie s'il te plaît to solo mika boye. To solo bela vous comprendre ya Stéphanie azoteka na ye ba pamba lobi qui cherche à reluga na ye rozwa. Bima boye ya. Ya Stéphanie, au bout de 1900 combien? Naza moi en 1995. Ya Stéphanie, est-ce que colia en 1995 vous avez colia lelo? Na colia lelo vous avez colia kala colia loni ne zapena bien. En tout cas, to compte na difficulté makasi to dala boete biso tant to kola to bandolia bien mais vu à lelo penza et comme penza passe penza colia comme passe. Donc, vie pende comme pea passe makas kolia pe comme passe biloko za ko mata biloko soto za ko mata makas to le la makas to epte to ko lo banini. Ya Stéphanie sikoyo to lo baneti ba soin médicaux o bat bande ko zwa kala na lelo nini pene za pena bien. Bon makamnyo surtout awa penza eza penda sous normalité. Na ba soin médical eza sous normal to donc vie comme pea passe makas. Soki penza boko zula so pea solution pour la marambo penda en tout cas to nyo kwama ekola masango ekomiti na 2500 ezaki na 2500 te biso tant to kola na to za ba mki na ba 2010 ekola masango zaka na 600 francs 400 francs na ba 2010 ba 2009 mais sikoyo ekola masango comme na ba 2500 to vivre ndeni on ba chege pe ba comme ebele na mboka vie comme difficile makasi. Merci cher ami internet to sala ki vraiment na yaya mais to tambola lisusu to sola na papa. Bonjour yaya. Bonjour mais. Bonne santé. De santé zango ito na ngolo nzambe ndenga to batela biso mais malgré mboka etambola bien te. Mboka etambola bien te na ndenge nini? Mboka etambola bien te na ndenge bilo nyonso emata dollar ko mata fufu nyonso ko lia pasi donc to kokate. Etake yo papa pena po misa mbongo ya kolia ndako bande ko misa combien? Vraiment
comme davantage, nous avons besoin de 7 000 francs, mais maintenant 7 000 ont moins de valeur. Et quand il faut moi 10 000, moi 12 000 pour bolia bebokoka. Na bana, na baleki, na futerandako, donc tout raté vraiment. Merci. Ya pona yo senga na bakonzi ya mboka nini? Na senga bakonzi ya mboka, vraiment bakanza pona biso bana Congo, to zala vraiment à l'aise. Parce que mboko eza biso to na richesse ebele mais to ko vivre té. Donc bakonzi bakansela biso. Bonjour maman. Bonjour maman. Bonjour yaya. Maman to monyo na masangu na ozotambola. Maman ozoteka to ndenge nini? Nazoteka te na uti kosomba kwanga en tout cas pasi makasi. Biloko eleki cher to okoka lisusu te. To okoka kolesa bana te po vie eleki pasi. Mukonza mboka atalela biso likambu oyo. To okoka kolia ta toza na 20 000. Biso toza na bande be to okoka kolia te. Pe minerva la bana cher biso to otalisa bana privé. E simba te. Maman, n'époque Léopold ezalaki ndenge nini? Paul lele komi ndenge nini? Bon atango wana ezalaki nango bien selo ba maman nde azali koyebisa biso. Mais biso bana to bota mikolo ba vivre na pasi kitoko mboka bazomona ngo te po souffrance eleki. Kona ozosenga nini na bakonzi ya mboka? Nazosenga bakonzi ya mboka batelela biso mboka oyo. Po biso nde toza aboye toza ba richesse ebele na mboka. Tokoko souffrir te. Batu baoka sango na museke Congo toza bien. Mais réalité c'est que to souffrir makasi. Po to lia bien te. Mais toza ba richesse ebele na mboka. Batela biso likambo. Merci maman cher ami internet on va marcher yaya oloba babakisi nini? Ngaya obakisa mingi ezate. Na senga kaka mokonzi ya mboka akanisa pe ke souffrance eleki trop. Toliaka te. Toliaka bien te. Ezalaki ofuta 7 000 pona kolia. Awe komi $10, 20 000 francs pour lia na journée. Na senga ba konza mboka basunga biso net quartier na biso bibwa o. Salité moko ezawa. Dans zelu bakuluna donc moi baujana tracasserie donc moi été. Ngai lobby na 20h. Babotoli ngai 27 000. Mais na versaka 20 000. Na kene na combien? Yango wana na senga bakonza mboka tracasserie nanu eleki na quartier bibwa trop. À part tracasserie mais bozolia na bino bien na bibwa. Difficulté eleki makasi. Tokolia bien ndenge nini. Dollar ezalaki na 9 000. A tokomi na 20 000. Na victoire kuna ba changeaka $10 na 22 000. Awa boye 20 000. Donc souffrance. Awa boye donc tozoni okwama donc tracasserie nanu d'avance. Merci cher ami internet, maman, est-ce qu'on peut parler? Cher ami internet, on est là juste autour de Tambola Kaka. Balobi, merci na staff, Balobi staff 29 na Luanda, 29 na Luanda, Balobi staff, voilà, joyeux anniversaire na bango. Bana nyoso bena ya staff 29 balobi bozo fêter déjà anniversaire na bino ngai pe la tigresse de la presse congolaise na do fêter déjà anniversaire na ngalobi jeudi le 7 mais to fêter yango vraiment le 30 to rosalana muto to ngana poso soutenir nga na o soutenir mangane lamba na yo na mbongo na yo na conseil na yo benga juste numéro wana za affiché to komela biso na WhatsApp et kozala bien cher ami internet to tambola lisusu to tambola penza to solola na batu batalisa biso peneta ke bango ne bakolo likambo. Balobi mboka etambolaka bien na bakonzi toliaka na bango tomelaka na bango balobi soki tozolia bien te tokokoka pena kotambola te mpe tokokoloba te. Bonjour papa. Mama solola na batu kuna ngai moye. Papa c'est juste tozotuna makambo ya kolia ndenge nini kolia ekomi ndenge nini ekola ya fufu ndenge nini ekola masango. Papa na ndenge ya mapete bonjour. Vraiment bonjour. Papa tomoni osala musala. Oui, na osala musala pour na Congo soko osali te kolia te. Soko osali te kolia te na Congo, cela veut dire quoi? Ah, cela veut dire na Congo toliaka na taux du jour. Soko bimi olé, soko bimi te, cela veut dire okolia te po misala ezate. Mboka etambolaka na misala na Congo toza na taux ya chômage et ça vraiment haussé. Donc toza na taux moko ya sur 100% ya chômage na kati ya Congo toza na 99% ya taux ya chômage. Alors ezali siko yo moko il faut se créer, soko créer te famille na yo, libota na yo, bana na yo, donc baza na problème. Papa net yo zo sala musala nini? Bon, awa nga na zo sala
Na Congo mobali il faut yeba misala mibale misatu mine pour vivre. Voilà, donc naza oui, naza contre-maître na construction mais oyo nazo sala siko eza yango te pour chantier eza te. Lokola chantier eza te na koyiko teze te na koyiko kanga maboko te na zelaka ti tango su chantier ko bima na 2022. Maintenant pendant tout ce temps-là, na vivre comment? Yango nazo ko sala ki horlogien donc nazo bongsa ba montre ya maboko nazo bongsa ba montre pendule ya mire nazo teka ba accessoire nyonso etali ya montre nazo teka yango na vandi boye po na se retrouver un fils que un peu matembele ya bana. Cher ami internet parce que tu tout na yo botami na 1900 combien 80 ou quoi? Pourquoi koluka koyeba âge nanga? La différence ya collier au bande collier tango bota makina ya collier lelo différence vraiment ça nini wana na kati ngana bota mina tango ya Zaïre. Oui vraiment c'est ça. Ah na tango ya Zaïre tozalai na passe ezala ki toboite passe si la kate passe ezali mais passe wana ya tango ya Zaïre eza lokola ya lelo te. Pour na tango ya Zaïre to banaye kolia même 2 fois. Pour na Congo na tango ya papa na biso bazala kolia 3 fois. Et comme na tour na biso na Zaïre to banaye kolia 2 fois. Obligatoire, 2 fois one obligatoire. Mais lelo ezali tantôt plutôt, soit au lait, soit au lalinzala. Ouais, lelo eza bongo. Toza kolia na tantôt plutôt. Papa siko do senga na bakozi mboka o batala ka makambo ya kolia, odo senga bango vraiment nini? Mama pona mboka na biso Congo soki telobi pona likambo etali social. Bakonzi mboka na biso baza mitema mabe. Papa, s'il te plaît, on n'est pas ici pour parler de ça. C'est juste dans notre nayo, on senga na bango vraiment nini, basala nini. Bango liloba nange ko bongo lisa bango bakoma kana bisika wana biso batuto salaka totia bango esika wana. Soki bango bakomi na esika wana, bakomi ko sampoche kotala ba poche na bango, kotala mabumu na bango, kotala ba famille na bango, batala ka peuple te. Alors sikoy pona likambo ya social ya Congo yango na lobby ba dirigeant ya Congo baza mitema mabe balinko tala peuple congolais. Merci cher ami internet, on va continuer kaka balobi todo tambusa pena micro makambo o ezalaka mingi kaka na JCM pas di vidéo ne makambo oyo elekaka. Cher ami internet, on est vraiment en direct. On est là balobi Nathan Mwinda 4K. Bonjour papa. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Eric Maele. Papa s'il vous plaît toyito tuna yo papa collier ya kalana collier ya lelo différence eza nini? Bon, expliciter un peu bien collier ba biloko to solia to condition de vie à collier là. Oui, condition de vie à collier là auparavant. Na lelo eza ndenge nini? Condition de vie à biloko collier ya kalana lelo différence ya makasi. Autre fois to bana collier bio. Et elle arrive vraiment, pas 100%, mais une grande partie bio. Mais au jour d'aujourd'hui, ce que nous mangeons, il y a beaucoup plus, ça va vivre frais, tout ça. Donc c'est ça peut-être la première différence. Papa, soins médicaux ya kala, batunenge bazali kozwa ba soins médicaux kana na hôpitaux. Est-ce que ba soins wana eza qui convenable, les autres correspondre na oya biso ya lelo ou quoi? Bon, ba soins médicaux oh ezolo ba kala un modèle ancestral. Ouais. Eza différent na biso traitement médical ancestral na moderne eza très différent. Est-ce que bato traiter bato kaka na manière wana bazali ko traiter ba ne ba ne ko yamba bato na ke ko za bato to na mbongo ya fiche te mais ba traiter yo premier soin. Est-ce que ça la-t-il lelo? Non, c'est tout à fait différent. Au jour d'aujourd'hui, si tu n'as pas l'argent, tu n'iras même pas à l'hôpital. Au jour d'aujourd'hui, ceux qui tu n'as rien, ça ne sert à rien. Des fois, sur l'hôpital, c'est pour plus ça coûte quoi approcher lui on peut mener à l'hôpital aux alanda peut-être nanda ko sunga yo mais so que dans l'hôpital aux en mbongo te ba leçon à propre sort. Nous tous nous sommes des victimes d'une manière ou d'une autre. Nous tenons sur un témoignage. Merci. Cher ami internet, on va continuer vraiment. Ton Lukato yeba qu'est-ce qui ne va pas? Bonjour maman. Bonjour maman. Bonjour. Balobi maman bino ne bokendaka wenze. Ba maman ne boboko la kapena ndako. Maman avant yo olesa biso na ndako. Et senga apena combien? Papa ko kotika combien? Il faut pas toucher maman oui. Maman. La situation ya siko tozo kokate. Soko ozana 10 000 okosumba eloko te. Okosumba te eloko moko te. Ozongi na mbongo ya kosumba makala. C'est que moyen za te différent monene.
tozokoka kutu te tozokoka te. Maman ekolo masango ezaki combien to lele komi combien? Awa namoni batie 220 bamusu 119 1900 bamusu 2020. Maman sikoyo makala ya 500 ekenda vraiment wapi? Okosala ata eloko moko te, makala 500 eza kutu te. Eza kutu te. Awa na bibo nde namoni moye. Kuna na ngaba ngana uti ngaba. Moye eza te ya 1000 francs kutu. Okolamba ata eloko ezobela te. Mama pona yo dosenga na bakonzi ya mboka batalaka makambo ya kolia pona yo dosenga bango nini? En tout cas likambo oyo ngai etungisanga mingi. Etungisanga mingi na tiaka yango kutu na lusambo ke il faut batala. Sinon tozokufa. Tozokufa biso baveve tozokufa. Moye tobokola bana eza te. Tozokufa ya il faut bakonzi batala likambo oyo. Batambula na bawenze batala. Wenze zoboma bato. Wenze zoboma bato. Merci maman. Chers amis internet, tokosuka kaka awate. Tokokota bende sika wapi bazoteka ba masangu, esika bazoteka ba fufu, esika bazoteka teka ba biloko wana. Mais nata mwinda 4K, limwisanga lisusu tokuta na kati ya wenze. Chers amis internet, on va se retrouver après. Merci. Très cher ami de net balobi to beta ki lisolo ya lipa, to beta ki lisolo ya kwanga, to beta ki lisolo ya mbisi meto. Yo ko beta lisolo ya lipa na moteki mapa. Balobi bango baza ba dépositeur. Toyeba ndenge ni makambo ekendaka bango nde kolo likambo. Yaya bonjour. Bonjour. Yaya kombo nani? Gina. Ya Gina tomoni mapa ebele liboso na oza dépositaire to kaka vendeuse. Na vendeuse. Ya Gina lipa ya DC kenda wapi? Lipa DC bunga. Pona nini? O farine mati. Toashi na mapa 200 te komaka na mapa ba 500 moi 200. Mona oli ngo tonda te. Omona ka ke toke na kokufa. Il faut baluka moyen bakitwa dollar na bango bambongo babiloko na bango po tozwa ndenge mapezonga na nzela tozonga nde tosalaka na kala ekola masango ekoma 2500 wana bana 6 wana 5000 bolia ndeni mboka eke na okufa esala ko ndenge ni ntango omonaka Brazzaville lipe mataka te Brazzaville lipe ezalaka kaka na même prix na bango ya se mais biso lipa apesa biso na baprix ya mapa toana lipa 500 net oyo tala mesure alipa 400 bébé oyo 600 tala mesure alipa 500 mwana 2 ans autonda te tala siko mesure alipa 250 tala mesure alipa 250 bomona teke mboka kala oyo tobanda kosomba yango 100 francs mbala moko tosutuki 150 mbala moko 250 omona moyen te ipaki oyo ezalaka 300 ematamba mo 500 oyo ezalaka 300 ya carré ekomi 400 lobi na ngiringi na oyoka ipaki oyo 600 omonake tokufa esalanga siko bien te tanaoka na braza biloko emataka te ezalaka ya okita biso ezomata cela veut dire que balukela biso solution moko na kati ya mboka Congo po to vivre bien nesi na mboka bapaya nde bavivraka bakongole baobima libanda baokee koluka kolia ti mpo na mboka na biso moto wana président na biso ya bien Faci Beton mais tovivre na kokoso il faut alukela biso solution président ka ya baluba te aza ya biso nyonso bakongolais alukela biso solution mpo na mboka na biso. Merci vraiment babi tozaki wana na ya China beteli biso pena lisolo ya mapa pena ndenge ezokende balobi tokokende tokovanda be bongo pete tozotambola tosola pena bamama bino moko kozomona ya mama ezoke babi bamama nde bayebaka prix ya biloko ndenge ekendaka. Merci cher ami internet toda eseki bino tozotambola kaka bino moko bomoni tozotambola esu toza esu tokutani pena na bamama toza kaka na wenze ya bonjour maman. Bonjour. Maman expliquez biso toza api? Toza na bibwa na wenze ya bibwa. Toza na wenze ya bibwa. Kombo nanga mama Moseka nazali mbuza. Nga nakola na Kisangani kasi modele oyo tuni biso na ndenge ya bilei na batarife oyo ezopesa mela ezalaki liboso bongo te. Po manyoko kuta ata manyoko ya pamba ndenge na osala malemba wana mopiko manyoko ekomi 5000 ekomi 4000 bo ata mbala langa oyo kwa ndenge mama ndeko na nga aleki na nga atandi wana saki ekomi na 120 bo kala tobanda kosomba saki ota mosusu na 20000 biso mpe tozotia na mwa talo moko mwa 500 moninga mpe asauve soki aza na bana asungami mpo na kolia
sikoyo eza isu bongo te eza membe bambisa kokoka makayabu babiloko nyonso ndenge ozomona wana kuna esika tozokenda kosombela okola bamosusu tozokenda libongo bamosusu bakokenda gambela bamosusu bazokenda bisika na bisika mais eza ndenge wana te soki ezalaki ndenge wana nde batata biso tobota bango babota bino nde bakolaki malamu te nde bazalaki bamiyibi ebele yango ozomona moyibi ezotonda na mboka oyo mpo likolo kolia malamu ezali te bana mibali misala eza te batata mpe misala eza te bana batanga diplome evandi na ndako eloko moko malongo ezomonana te meme okola ngai nazali naza veve bana nabota bana misato mibale bakenda bakufa natikali na mwana moko nani akosunga ngai tala ndenge naye kovanda nango banda nayaki wana nakangi soki 12000 wana nazokaa nzala namela ti ndenge nini nani alipa ndenge nini ekosimba te nani kongo mpe eza na mawa te kongo ekomi kaka soki otelemisi tata bonjour sunga nga abi o moto na ndoki eloko bango bati liboso kaka ndoki ndoki yango yoso osalaki controle osali controle te nde yango wana ndenge tovandi ata meme mikate ndenge tozolia mikate ezalaki ngai nazalaki kolamba mikate natika mpo na malali ya tasio mobondo ya mikate ezalaki baobenga yango mobondo soki okamati mibale na kafe omeli obi wi nameli eloko kasi okola wana ngai nakolia yango vete nakotonda te mama sikoyo boye tomoni malemba boye okangi combien malemba nakangi yango 1000 francs liboso malemba ezalaki combien malemba ezalaki liboso na ba 500 na ba 300 na ba 200 sikoyo ekomi 1000 francs parce que mopiko ekomi na 5000 mama ozosenga nini na bakonzi ya mboka oyo batalaka makambo vraimen ya kolia nasengi na batata na biso bango bayebaka mpe kotala nanu modele biso tozali ezali te soki banome yo ke yo okomi mokonzi oyo bokonzi wana euti na nzambe mpe bokonzi wana ezouta na mapamboli ya biso bamama mikolo boye na batata mikolo boye lokola ngai naza veve boye soki nalali kuse mpo na kosengela ata moto songoloki boye na boye akomona bolamu mpo asungi mpe ngai mpe nakomona mpe malamu ye mpe akomona malamu bango bazobwakisa biso o moto na moto débrie okola balobaka bi okongo ebeba kongo ebeba te kongo ezali kaka ndenge na batindaki yango biso bato nde tozobeba merci bampangi na munu ya Vincent bampangi na munu ya Kikwichi bampangi na munu ya Équateur bampangi na munu ya Chikapa Bandundu moi estonga beno vraiment Congo ke dila Congo vraiment ke na mpasi Congo ke lombo secours na beno sans beno kuisa beno tula betu maboko vraiment betu se retrouver na Congo sans mukuja na betu na Congo yo ke bena mfunu ve betu edia mpila nkaka bampapa ya kaka betu bo dila ve pidia mais betu betu edia na mpila mosha uketa kana vraiment betu tambula yaya bonjour pardon. Yeah, pesanga ka mikate bo c'est combien? 100 francs. Pardon? 100 francs. Est-ce que kalapé mikate ezaki 100 francs? Te ezaki 50 francs. Ezaki 50? Oui. Le wa makasi ya pardon. Ezalaki 50 francs na 100 francs. Mais lelo ekomi combien? Sac ya farine nde mati ekomi 100 000. Na huile ekomi 70 000. Biloko ezomata kaka. Mama olobi? Biloko ezomata tongo pokwa yaya. Mama. Biloko ezomata tongo pokwa tozokoka te. Vi passe tokoka te toza na bana moye tolia malamu eza te. Po lia musuni oteka mutu oboma mutu. Po lia musuni oteka mutu otoboma mutu tokoma kaka ndunda matembela ngo pe mati. Ndunda ngo pe mati tokokende wapi? Toza wapi? Mama tangu yo obotaki biso mikate oyo benezaki combien? Mikate oyo mama mikate ya 50 francs oyo kutu te. Mikate zalaki moko tala munene. Muto ya liaka minga kokoliaka mibale. Muto ya liaka minga kokoliaka moko ameli café na EPC la tana sucré sili. Mais lokola nga na sombi oyo 1000 francs. Bana bakolia ngondeni. Mwana kolia mukate moko mibale kotonda te. Po ndenge na sombi 1000 francs eza pona mwana moko pe kotonda pete. Donc eza passe. Basunga biso bazala na souci ya biso peuple po tango bayaka ezala ba député ezala to votaka bango ne sengo poteke bakende balobela biso pe basunga biso pe mais tango seki biso to voter bango bakomi kuna bayebaka biso lisuté biso bato to voter bango bakomi na bambongo na bango bakomi sala makamu na bango bayebi biso lisuté passe cher ami internet bino moko boyoki vraiment lolenge mama lobi eza ma pasi mikate oyo toyebaki ezalaka pena mikate mo ngai nakutana mikate na sero ngai nabotama nakutana mikate mo babenga mbasu n'est-ce pas bana ya Paris bana ya Suisse bana ya Hollande Espagne partout dans le monde bayebi mikate bayebi bana kili bayebi mikate oyo biso tokola nango bana yango mbasu mais lelo toyomona mikate je sais pas si on yango ba biltoni mais on va continuer cher ami internet balobi ba maman ne bayebaka pena maka bonjour maman. Bonjour. Maman to moni ozoteka ozosomba to osala nini? Bonga na osomba na oteka te na osomba.
Maman était que yo pena maman pour les sanda comme bimba au dépense à combien? Pour te sentir que tu tondi pena comme ça tu lobby il faut combien? Bon gars pena pour te sentir que tu tondi vraiment na ko dépenser à 20 000 francs hein. 20 000 francs par jour. Donc au bandana ti na bilo a relève vraiment 20 000 francs. Maman tango yo bota makata tango bande ko kola est-ce que conjoncture ya Congo ya kala eza lelo ndenge toto pona lelo? Et conjoncture à lelo vraiment ma bé ma casse. Eza vraiment ma bé ma casse. Pour peut-être na goza na posana dia ngombe. Maintenant on a le kilo de ngombe peut-être 17 000. Mais ngana maboko na 20 000. Siko be pis na fufu na osomba ndeni. Impossible. Donc souffrance est ma casse. Cantine ya fufu boy tomoni combien? Bon on na habité pour na terminer pe dans autres na habité. Bonjour. Comment nani? Bon comment on a Eric hein? Papa Eric tomoni osomba tomati, tomoni osomba biloko. Yango na osomba ko yo na façon ndenge na osombela kaka donc 1000 fois za na osu na valeur te. Et mon monika tomati déjà so 500 so na kena litungulu bani donc c'est que 1000 fois sili. Donc en tout cas to senga kana gouvernement tel la soka vie sociale na makamnyo so nenga o sala mais ko social ka ndetikali. Soka 6000 biso social en tout cas fachi beto vanda na umela. Et là, les Congolais ont une vie sociale. Papa, si tu as dit que tu as botamaki, Koliana yo ezalaki ndenge nini pe tango zokola lelo pesa biso dani détail ya Koliana otango yo botamaki ndenge ezalaki. Bon, Koliana biso tango to botamaki ezalaki différent na ndenge lelo. Vous comprenez? Tango biso to botamaki to mona ma vie ezalaki moi bien. Tango ba maman bazo kolisa biso sentir magatin, c'est Kolia vraiment kitoko, mais ezalaki souté lelo net ba to mo kabwana likolo Kolia. Mon ba famille ba okabona likolo Kolia, mais ceux qui ba bonguseli biso meloko wana en tout cas au mona ka kete makamnyo so pe ko changer. To senga na gouvernement na biso oyo atali la biso ma côté socialement. Atala ma ba libuma ba congolais oyo. Ko libuma ba congolais ma yo ka na ngote. Ko so libuma ezo lia te yo ka te. Yango mona peka musu tanto ba kuluna bazo bimebele pour nini azo lia te. So lelo ma vie eza bien neto okota ba wenza ta lelo ndenge za na ngulu pamba o poli yango foda na ba 15 000 1 kilo hein 1 kilo ngulu 15 000 bosko nga sona na 10 000 na olia ngulu tiens mais nzoko teza ba biloko mo fo gouvernement na biso amona marketing socialement na o ba congolais bazana ngo posa eza libumu kolia en tout cas mon eloko oloba mingi ezate yango wana. Merci maman, merci cher ami internet, on va évoluer. Maman. Oui, papa a reçu ma tomate sinaye. Ouais. Vraiment, bien me reposer mona. Trop parler peut tuer. To kutena maman moté qui papa a sombi déjà qui naye. Maman na baluka boy poto sola bien pela maman. Bonjour maman. Maman tomate combien? Tomate est banni à 400, 500. Maman, quand vous avez consommé ma filet à tomate combien? Ah, quand les ala qui bien, maman, voilà mes collègues, peut-être que moi passe. Na biso batek na basombe, tozaka na passe. Maman, siko kokoloba nini na gouvernement asala nini atala makambu nini? Ah, atala le biso pa na changement ekota. Abongisela biso, tozala passe ebele abongisela biso. Cher ami internet, tozotambola kaka maman alobi. Maman alobi babongisa vena social babi libuma ba congolais soke liete yo kakate. Balobi libuma nzala ezanga matoyi. Ah oui. To pousa vena na mesa ya ngulu bande kwa Paris bo raté. Balobi esi bolia ngulu. Ah. Na moni vena papa zolia ngulu. Bonjour papa. Bonjour maman nangai. Yo muningo zolia ngulu na facilité. Ah, en tout cas, na oliango na pasi. Facilité zate mboke ezika to souffrir. Donc moi ndeti oboye 1500 to kende wapi. Amen na ngai. Ata gouvernement zoyo kate vraiment biloko emati. Hein? Amekana ko kotala pe ba peuple congolais. To lela kolia komela kolata donc moi ezate mama na ngai. Donc ngande na zui moi facilité ya 1500 kolia moi musunyo. Bande konanga musupe parfois balé na bango te. Yaya balobi pousa boye to sola kilo angulu combien? Kilo angulu eza na 15 000 francs congolais. Siko yebisanga kilo angulu 15 000 bongo soki mutu aza na 20 000 akolia nini? Mutu so aza na 20 000 francs mama na ngai to chele lokwa
1,5 kg. Parfois aza na bana ebele na ndako baotonda te no fo mbongo ebele biloko nyonso emati même côté tozoke somba avant toboma mpe totya boye bakomo tekela biso cher donc tolandela parfois mwa bénéfice ya mokie donc mwa eza te mpona yo ozosenga nini na bakonzi oyo batalaka makambo etali kolia en tout cas ezosenga bameka nanu kolandela nanu makambo biloko ekita bango balobaki soki bazwi pouvoir kibokonzi biloko to masangu nini nyonso fufu biloko ekita mais emati moye eza susu te tocomprendre te tosala nini. Merci maman cher ami internet tozotambola kaka tozotambola vraiment tokutana na papa tobi bashaya mpe bazalaki na ntango yango tosolaki vraiment na bashaya noko Kopera bonjour. Bonjour mère. Kopera kombo nani? De la chorale Alpha de la chorale. De la chorale sikoyo tomona ozoteka pena baforme Oui. Sikoyo de la chorale kolia na yo eza ndenge nini vraiment? Eza na kotika na bilamba. Kolia na yo ezalaki ndenge nini ozolia ndenge nini kolia kala na kolia lelo différence eza wapi? Différence eza keno mutu na mutu ase de prier. Aluka mbongo na maele na e na ndenge aluka. Alors maman pas chemin de cacher des mots problème anini na vie ya milelo tokomi na vie ya kilelo mutu na mutu ase de prier na maele na e c'est que bien. Merci maman Kopera alobi c'est que bien mutu na mutu débrouiller article 15 bena et ça la bien article 15 et ça la bien tozo marché tozo tambola pena to yeba ba prix ya biloko ndenge zaki biloko ndenge zo kende to sola pena ba mama ya mbisi ya mai balobi mbisi ya mai ezo mata mingusu bangolo ezo mata to sola na ba mama. Bonjour maman. Bonjour maman kombo nani? Maman Hélène. Maman Hélène mbisi botie combien? Ya ba 2500 ba 9000 10000 20000 biloko nyonso ezaka ya komata pama. Mama pona nini biloko yango kasi emati? Mama mboka ekufiti. Yo moneke mboka ekufite. Biloko ezomata mbongo eza na maboko ya batu te tosala nini mama nanga? Esika ezouta ezokufa te. Na wenze emati biso bateki tomati sipeti tokosala nini? Tozoteka te. Wana 9000. Oyo 9000. 9000. Cher ami internet, maman ça donne le cœur brisé, ça brise le cœur. Maman lobi biloko no se mati. Maman toko to sola pona makemba. Régime makemba kala natamwinda 4K. Balobi pomme de terre pe yango. Pomme de terre. Toyebaka biloko no se ki boete, mais to mona biloko ezo mata. Lelo tolobi biloko nyonso pena ezo mata. Bonjour maman. Bonjour mamie. Maman kombo nani? Mama pasa. Mama pasa awa toza wapi? Toza na bibwa. Mama pasa balobi wenzela bino nde cher. Wenzela biso te partout ezaka cher. Biso tosomba na cher, biso pe toteka na cher. Mama pasa kala régime makemba bon ya kosomba combien? On somba ba 5000, ba 8000, mais lelo régime mora likembe komi 20000, 25000. Siko biso toya oteka ndenge ni. Yango biso pe tokomotanda 5000, 3000 fois makemba 2000 ezala te ya 1000 fois pe ezala lisusu te. Ya 2000 ezala te ezala 5000, 3000. Et bon ma pomme de terre wana oteli boso combien? Ya tie 3000, 5000. Maman na ma pomme de terre pe mati? Mati makasi kilo ezalaki 25000 mais tokomosomba 10 kilo na 45000 francs. Tosala ndeni biloko eza ya komata biso pe toteka ka ndenge mateli. Maman mpona yo kosenga na bakonzi ya mboka batalaka makambo ya kolia kosenga na bango nini? Batalela biso na problème oyo biloko yango ezomata mpona nini tozoyeba pe te dollar ezaka ndenge ezalaka me biloko yango ezomatela nini batalela biso moye eza te kola masango ekomi 2500 sikoyo biso bato oza na bana ebele kanisa osala wenza combien mpe oteka combien mpo dépense bana balia batalela biso na problème ya olia. Chami internet balobi libumwa nzala ezalaka na matoi te. Libumwa nzala ezalaka na matoi te. Il faut oyoka pena ba mama ndenge bazolela babi masangu likambo ya masangu nde bazobetela to. Masangu pena bazoloba makala masangu balobi nyonso pene komi na passe tozotambola. Bonjour papa. Excusez papa. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Justin Bola. Papa Justin obotami na combien? Nabotami na 1955. Papa yebisa biso ba soins médicaux oyo bato bazali kozwa kala na 1955. Na lelo, quelle est la différence?
Bon, il y a une très grande différence parce que l'évolution de la science, la technologie, l'industrie pharmaceutique est comme évoluée et ici va produire mususu ya sika. En 1958, il y a un Timor. Timor est kisi ya banyama. Avant il faut melari oui de risse na simameli yango na siko to komi na ba dekaris to komi na ba nyonso wana. E ngai ba traita ki ngai na malaria kaka na dit na quinine na nivakine, mais aujourd'hui malaria komi na gamme variée il y a produit. Ce qui veut dire que comme la science évolue, tout évolue. En 1955, tu vas traiter la pota na piqûre ya pénicilline. Mais aujourd'hui, pénicilline est comme et pas allergique. Ce qu'on te dit comme le cola dit bon. Vous voyez, c'est ça la différenciation que je pouvais vous dire. Quand les gens qui m'ont trouvé sur Kasangi na ye mbongo ya fiche, il faut que traiter nos premiers soins. Automatiquement, dès que quelqu'un arrive dans un hôpital, parce qu'il n'y avait pas de centre privé, il y avait des dispensaires officiels. D'abord, première chose, c'est qu'on recevoir malade, qu'on consulter, et puis les frais étaient moindres. Il n'y avait pas vraiment beaucoup de frais. Peut-être, je peux dire qu'il n'y avait pas de fiches. La fiche, on ne payait pas la fiche était gratuite, et puis le reste presque semi-gratuit. Papa, et ça la connaît ni état que papa mokolo oye botiki ebembe na bino na mort que boye ko se retrouver que ebembe wana botali na tongo botiki la na pota te boye okuta na pota et ça la kanenge ni. Bon, ça fait mal, mais phénomène wana to koyeba ko décider yango te. To okuta na ba pota certes mais et uti wa. Madame, il ne faut pas donner tort à la médecine ou bien à la science. Ceux qui m'ont accoufi, bâtis dans la morgue, ça dit que cette personne est morte. Comment cette personne peut se réveiller encore? Au moins, il n'a pas de souffle. Hein? Peut-être ça qui arrête du cœur, papa. Non, arrêt du cœur. Avant du lit de l'hôpital, dans la morgue, ça prend presque 2 heures à 3 heures du temps. N'est-ce pas ça? Hein, madame? Merci papa. Papa est-ce que hôpital il y a hôpital na commune nini? Hôpital général nango. Est-ce que hôpital est là pour que ba traiter kaka batu ya bazana mbongo ya mamu est-ce que zali? Non. Est-ce qu'il y a aussi des toilettes publiques? Non. Pourquoi? Ah, ça la responsabilité municipale. La municipalité ne s'occupe pas de ça. Comment c'est ça? On doit y avoir des toilettes publiques. Merci papa, c'était juste une question curieuse pour que n'ayez pas ceux qui toilettes publiques et ça n'a combien il n'y en a pas. Merci vraiment cher ami internet, merci papa, je vous en prie. Okay. Merci. OK. Cher ami internet, tout tambola kaka. Tout tambola vraiment. Tout tambola vraiment balobi makamongo ezalaka eza pona ekolo te to pona nini te eza d'être congolais ozo déclarer ba droit na yo ya kolia to finga mutu te s'il vous plaît to finga mutu to tanga kombo ya mutu te juste to loba oyo ezo sala biso parce que babili bumu ya nzala yango yo kaka nango te. Bonjour maman. Bonjour yaya. Maman weto Yema njinga kula muchuluba yaya twa kenyi muchisasa twa kenyi nzala mitabunyi ukati kandundu kabula kamwele 2500 mumbwangu juwenda akwamba we utula kubukula 2500 kapitala konsuka shika zubu mushinga mukola opitala mushinga mukola muchi sasa twake ngitangile mushinga unjingenda mushinga unjingenda ngowe futa nzubu njishabana jikumi kumushinga unjingenda njini bana jikumi muchi sasa munjibwa kwenza chini kandundu kamatala katika tushiba ya 2500 bana jikumi lifauja 3 bikolo wa matala jibwa kwenza chini mu mushinga unjingendemu atwakwila ku bintu biweka mushinga. Merci maman. Tinga dena lubaki. Bakisanga na munoko wana yo lobi wana meka pe ko détailler parce que bato bazali bana ba misuba yoka kachiluba bayoka pena bien eloko nyinyi yo lobaki. Mama na biso lobi kaka pona nzala eleki maka. Yo ko iko lobela ngona munoko na chiluba bato misuba za mposa ko kachiluba ya mama. Ngana lobaki.
mama wanyi nzala makutakai mu bantu tuji ni krizo webo wajike mafambe lwa bantu tuji tufana tumishi fetu ufana ushikisha dundu wa matala 2500 kuhelesha 500 pinje tuji ni bana eu 7 eu 10 eu 20 nitu vivre muni fabulaba mu kongwemu mukishasemu mushinduka wena kwa kuvivre to mushinduka wena kunasho mukesa to krizo je mu bantu makutakaye na kubyana katwene bisalu si to mu bibwemu katwene ni chisalu to baje balobo shaba mesa batuifata me tukebelano bana kimalwa tuje na kwambila mfumo wa musoko atutangile kumalwa baje bapendene balubamba jibachi pinje to tukenga tuhanga ninzubo yakulala. Merci maman. Bampangina munu vraiment mama metuba yoke makiadi samna kutendula bete mona pila ba mama gedila kishasa ba manzala ge mingi batuke dila vraiment ya kudila mo songa beno bampangina beto bene na mikili ya mputu kana benu sala kima mosi samna kinshasa evangile betu bia parce que boko tuba mutu ina media 20 tete alunga telema valunga tuba mpive bonde muna mo songa benu pide kala media 20 muna telema 20 n'est-ce pas nata mwinda 4K. Merci à vous l'antenne. Cher ami internet on est là toye esika badote kamisuni balobi musuni ne musuni foto ya to beta pena masona papa babi ye moko mobomi yeyo aza pena na kati ya wenze to sola na pena to ba kilo eza combien pandi eza combien michobo ya kati eza combien on to sola pena papa apesa biso de doke. Bonjour papa. Bonjour papa kombo nani? Comment takataka emery c'est bon. Comment mesa c'est bon. Comment aimer ça? C'est bon. Boucherie c'est bon. Papa si connaît ton monio boy, j'espère que ça nyama moko ya fraîche non? Oui, oui, la viande fraîche. Ouais. Papa boye botier ka kilo combien? Kilo mélange est dans les 20 000 francs. Et rôti est dans les 22 000 francs. La viande seulement. Papa siko soki neti ba mama o ndenge yo tiki 20 000 yango wana na ndako lobi kilo déjà 20 000 soko yo kuta obaki viande mama lambeli yo matembele eza yo mto pesi mbongo mketo conjoncture échange. Makambo échange déjà soit pesi 20 000 à somba demi kilo bien sombi un quart dans les 5 000 francs demi kilo dans les 10 000 francs. Papa quelle est la différence ya Congo ya kala na Congo ya lelo? En tout cas Congo kala eza bien. Bien, il y a le lot vraiment. Makambezo matamata barrière l'équipe belé. Bangombe peut comme awa, ba droit et belé nanzela. Et on zo mon bilo que zo matamata fort. C'est ça le problème. Papa kala bobo baba beaucoup la kebiso na ba provision na ndaku. Lelo ezakali susute ponani. Bon, c'est ça pour na vie sociale bena eza mon passe ya. Eza mon passeport provision comme auquel lelo ka ko saliga lelo. Moi intéressé yango bourlia wana pour ça la provision ils ont passé donc on va taux du jour kaka taux du jour on doit 30 000 boy au tikinda mbongo mandambu ya kolia eseli provision za été kutu kotanga kutu passe dans la classe passe balobi yango eseli ki ba mi basa lebele ouais mais qui mu yibina habité ce qui so ba botama la on so ndeni na habité. Papa siko lelo okoyebisa biso lelo soki neti mutu aza libanda bato lokola baboss Blaise Nseka moninga ya Fabrice Nseka wuti libanda bite nalia nyama ya fraîche epa na yo akozwa yo ndenge nini? Bon bango nde bazwaka nyama ebele basomba ba 5 kg ba 7 kg il faut somba bena en gros bena bango basomba nyama ebele bakozwa yo ndenge nini? Bon numéro na ngai eza 081 682 76 37 081 682 76 37. Papa siko neti nyama ya mobimba po ozwa ye okozwa yango neti na valeur ya combien? Bon ya ça dépend ya poids toso mangombe ça dépend poids estimé poids nango ya $800 ezali ya 600 ezali et il y a 1000 ezali il y a 500 ne bangomba mike awa toza na bibwa yo kopesa okoloba na bakonzi ya mboka oyo batalaka makambo ya taxe wana bato batalaka mingi makambo ya kolia okoloba na bango ni état que parent. Ouais bakonzi wana fo babongisa nzela te fo babongisa nzela mpo babarrière eleki ebele babarrière eleki ebele tracasserie makasi moke moke kobengana bato donc makambo ebele vraiment ete mabosala mpe marché bien eza te.
Merci papa. Charme internet tozaki wana papa. Tozaki wana papa esika wapi papa azoteka banyambabi. Papa c'est bon établissement na ye kombo nango c'est bon. J'espère que pesi numéro na ye. Babi Irène Masiano qui soko lingo lia nyama ya propre nyama ya fraîche. Balobi kaka awa bino moko bozui numéro ya papa na bibwa wana. Balobi établissement c'est bon. J'existe en face ya station au mona ke papa zana. Nata mwinda 4K limisanga su tokutana après. Charme internet tozaka na ba maman balobi ba maman ne bateka ka pondu. Tokutana ba maman bateka pondu to meka ko sola fo mana ba maman ba yesa biso ndenge nini pondu ngo ezokoma. Boni masolo ya kolia babi polia bien. Tokutana ba maman to soana bango. Bonjour maman. Bonjour. Maman to moni osala pondu ya pondu ngo ebele hein. Papa, soko tali pondo okutumbonga makala kutezomona na te 5000 mobimba. Esuki ka suka na pondo ozomona oyo. Pondo suka kaka 5000. Toyebi te soki tokomi suka wapi ko tozokende wapi na via lelo. Nzamba yokela biso kaka mawa. Ezalaki kutu boye te ya boye leki. Toyebi te tozokende wapi. Yango tozosenga kaka lisungi pa Nzambe ye moko. Pona bato mokili tozozwa solution te. Se tokomi ka na Nzambe apesa biso solution. Po soko tali vie sociale ya bato tozo souffrir na façon nyonso. Yango moni vie ezokoma na bato pondo ya 1000 francs ali souté na wendi. Pondo ko mupika muke ya 2000 so boli botala mo pondo po na bana mo 5 6 fois lia pondo 5000. Bon ce que so koti ne be piste o suka ndenge nini. Bon so papa tikelo 10000. C'est que nanda kunzala na nzala. Bon parce que bo lia pena bien, bolia pena bien bo senti que to lienda mo pe tikali et so bebe biso ba na tongo il faut combien? C'est que papa tikela biso ta mo 20000 to 25000 hein, ndeko yoko sunga. So que à partir de 25000 ndeko yoko sunga biso na bana. 125000 ekokate. Vie komika boso papa tambola zui peut-être olalika bona bana. Yango so mona bela bana bazokoma bakuluna miyibi ba problème belé pour na position ezate, possibilité ezate. Surtout ba maman na wenzo de tozo souffrir. Vie ezo simba te. Nzamba yokela biso kama biso tokoloba na mutu mte tokoloba kana na Nzambe. C'est tout. Merci maman cher ami internet maman lobi toloba kaka na Nzambe parce que Nzambe ye moko ndako ba maman yo bakisi nini nakoloba kutu te na lemba makambo yango ba yaya naloba te yaya basala nde balingi mokili ekomi ya bango tokoloba nini nga na suki ka wana na eloko akoloba te na kanda na nzalo nga na mona naloba te yaya totala mwa ponda sombi na mwa 2000 filme papa suka na base wana mwa 2000 ya sombi wana maman zo lokota na ko yase yaya so na lokoti te kobima muke yango mona bengani yo na koloba te naloba te yaya il faut kolokota cher ami internet maman ezopesa pasi ezopesa mapasi makasi bamama balobi balemi en tout cas bakonza moko babili bumu soki eza na nzala ezalaka na matoi te mpe ekoyoka te bamama bazolela babi topusana mea tokoma bango baza basombi topusana pene mpe ya bateki oyo bazoteka yango tomeka kosola na bango juste c'est quoi po tozoyeba te po ndango ekomi ndenge nini bateki balingi kotala biso esu na bilongi te ata oyebani ne ozoloba le mama pondo so elongi akangeli yo pourkui nini ye mpe asombaki yango cher azomona ndenge ayebeli yo moye atekela yo eza te akimi yo mpo nini azoyoka soni ya kotekela yo vi pasi eleki bakonza mboka bayokela biso mawa basunga biso boye tozokoka te cher ami internet tozotambola tokende pena justement esika ya bateki bazali bateki nde bakoyeba ndenge nini bazotekela ndenge nini biloko yango ezowutela kuna mpe ndenge nini ezokomela nata mwinda to marché vraiment to marché pena na yo toyeba ndenge nini makambo yango ezokende yaya tu restes loin s'il te plaît ok balobi les abonnés devraient s'abonner na JSM pas di vidéo balobi JSM pas di vidéo nde makambo tokutana na batema sombi na bateki bateki bango moko yo bateki pondu si c'est quoi tosola na maman bonjour maman bonjour yaya maman boni pondu ngo ndenge ni ozoteka pondu toteka 1000 francs 500 maman balobi pondu ya 500 ezalaka te mais ndenge nini yo te pondu ya 500 yo tolingo sunga RDC yaya ate ezali te ate ezali toteka kaka bonde biso mpe tosombela mpo tosomba bato ekomi ntina ba 20000 yango mpe tokoka pondu ya 500 ezala te bidongola nde 500 francs bidongola lisu ndenge nini lakisa biso nano bidongola yango balobi nata mwinda atambuselanga otalelanga bidongola s'il vous plaît maman otalenga bidongola balobi pondo déjà badongola yango nde bobengaka bidongola bidongola mama na ngai mama sikoyo pondongo ezoutaka wapi euta plateau de bateke
Poya ezosala ndenge nini ezosala combien de jours ba taxe nango ezosala ndenge nini? Ezaka jour moko journée moko babuki na tongo à partir ba 11 et 12 ya bakomi. Taxi nezoleka bango ebele ezoboma bango. Mama yoko zate carburant zate mwa mutu keza eya normal na biloko bato basomba bi ezate baokanga baona nzela mwa bato basomba biloko ezate biso to boko bana biso na bapondu oyo bakanga mituka na nzela pona nimboka nde to vivre boye. Balobi ekola fufu ezaki combien pe ekola fufu lele komi combien? Ekola fufu ekomi 2000. Ya masango 3000 et 2500 3000 ekola masango konika 300 tonika 150 ekomi 300 tolembi. Yaka mama. Changa mi internet ozokembela ba mama babi bango moko nde bayebi makambo bango ndenge ekendaka. Mama olobi nini? Ekola masango to banda osomba 2000 francs 1000 francs 1500 lelo ekomi na 3000 francs tozokoka te pondo 500 ekomi na 2000 francs pasele tozokoka lisusu te tolia bien te toala bana ndisi bana bakufa bapapa bakufa na corona tozokoka te Mama sko Liboki olobi ya combien? 3000 ya 3000 tolembi toke wapi? Ekola sangu 3000 toke wapi? Ya safa mutawa deka yangu ba safa. Nateka msangu ba oh safa pona boko la bala msangu ba safa. Pona boko la bala nga. Me mbata ngu ba safa mutawa deka azo li alengu ba desa mutawa li alengu ngu ba ukie. Ngapi na usuba ngo kopa ngu ya komi 2000 foske ezalaka. Toza wapi nzambe yanga tozo kufa. Oui maman pondu oyo tozalaka kosomba ngo 500 lelo oyo ekomi 3000 mukonza mboka zolobani mpona biso ekola masango yango ekomi na 2500 tozokende wapi? Cher ami internet bino bo comprendre kaka nde balobaka kaka nde ngobaka comprenez vraiment comprenez mon émotion. Merci maman, merci. Cher ami internet, Babi, prince, tozo risquer liwa na prince. S'il te plaît, to se comprendre le micro to me kape ko sola parce que tolo ba pona libumu na biso. Est-ce que tozo se comprendre? Pona libumu, tozo lia oui yaya. Na lobby ekola masango. Soki batikeli 5000 francs. Ekola masango 3000. Pondu 3000. Soka be pis na makala oyo kolambela tokozwango wapi? Tozo na ba prince tozo nyokwama, tozo risquer liwa. Cher ami internet, maman, on va parler parce que ma maman balobi. Maman n'a pas si aboyé. Na biso ba peuple, tozo koka lisusu te, tote kaka boye. Na pas si aboyé biso tozo mona kana Congo oyo. Toko suka wapi? Na la relève biso. Toko koka lisusu te. Bale betike tozo telanga na bango. Maman, pardon, pour ce côté. Mati 30 000. Na bot moko tokosala ndenge nini masango emati 5000 tokokoka ndenge nini na bana yo za na bana 9 bana 10 okolamba ndenge nini mukile bebie bomona te. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te.